Combien? 150 000. Nde montant boyokanaki. Nde mobali yango aza. Bapesa combien? Bapesa mbongo 150 000 eh? Nde ozongisi yango. Papa, bozonga kuna, bozonga kuna. Bon, bino nde bosali combien de semaines ou bien combien de mois? Boyokaka te te. Sape mino ozwa. Après osala prière na yo, bord na yo elimwe. Hein? Kasi eza te, ezomonana te, yanga yango edesine me wana ah, ngai te eh, nazolobaka yango sikoyo eza tolingi eh, bor wana soki bapesi yo mbongo ekozonga yaya. Bon, ngai na na mbongo awa, yo nalingi ke bor wana ezonga, do esima kaka na maboko na yo. Ye garçon yango azali bakonzi, boyoki deja te. Ça va. Seke soki bapesi yo mbongo, bor wana Yo asire ke soki topesi yo mbongo, bor wana ekozonga. Osalaki mwa jeu moko, bobombi yango quelque part, hein? Bon, ndenge oyo obombi wana, une fois su bato mosusu ya misu mine bamoni balongoli yango, mbongo wana ekosukela oyo ndeni leta asala yo nini na sa mabele obie na makasa. Wana yo oza nango ha? Donc soki mbongo emonani mbala moko, bon, opesi biso combien du temps? Bon, soki mbongo ekoki te, tosali 2 jours toluka mbongo epai na yo, ekosala ekozala mabe te. Obota oza ekolo nini? Lokele. Lokele akote nini? Ok, merci mama, oza gentil nde orépondre. Ezalaki faute ya mobali aya koluka yo, adobe dobe yo une semaine, boyokanaki 150 mpo apesa, abengi bandeko na ye batuba yo mai na yango kanani esali. Sikoyo bolalaki na ye te, mais olongoli yango par esprit. Ntango ya ye kotala bor eza te bongo.